Bonjour, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, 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 Gilmas. Ah ouais, tout ça, la place des vérités, la place, il y a bah, analyse organique toujours. Partie B, Angoyo, partie B. Avant de côté dans ma cambo, on a dit le bal cambo. Fallait à l'équipe, mais c'est Nyoso ya Congo, n'a pas nombre, il y a bah, abonnés. Faire égal à l'équipe ba musicien tout na koyemba Inos bipe azana nzembo oye beta afrique mobimba na koleka ba musicien tout ya Congo sika nani a l'équipe moninga mutu na mutu azana eloko a l'équipe moninga nango sika musique za koyemba tika every fali ozana every te Inos bi azana every faire tiki pe every na ye. To na yoki ne mère na biso na biso grand sœur na biso Noela Madinga na niveau ya Côte d'Ivoire azako panza français na niveau ya kosakanate wana pena mutuloko la fali na kebite ke falaza koyoka français wana me loko na kosenga na ngina tuna eza mutuna no, no soki nana nana Boduga na ngina tuna okenda classe pena vi na yo mobimba otangela journalisme kaka pona kolobela fali. Autant la journalisme Nana Buduga pour na komema sakame ya Nana Ketchup moi si o ya tangate ayebi nzela ya classe ya classe te a suivi na par surprise mais maman Mobimba atanga Nana Soki Buduga autant que na pena classe o lekisa vi na yo pena ya ba ya 18 ans Mobimba zo kende ke classe ozuaka otambola makolo moi makasi ozui grâce ya kozua diplôme na yo mais makambwana nyoso oyeko silisa ngoka kana vie ya carrière na musique ya fali soki fali azalaki kasi ata musicien moko munene na Afrique numéro 1 na Afrique nangaki na comprendre na ngai mais sika mutu lokola Barna Boy azana ba abonné koleka ye Yemi Alade Alekiye Wizkid Alekiye Barna Boy Alekiye dans mon plan nous aller qui est fallait nous envoyer malonga na vie azana ngote concert ya malonga na vie ezate faire article biso ça des martyrs concert ya moana inospi article biso olandi nanzembu yope tozo yoka yangoti lelo na suke la kaka wana écoute héritier tanabe azana miange mi demo 3 album ezako beta mais yo kaka fali boy, mama, mama, ma, soki nani, nana Buduga. Tala moninga na yo, Noela Madinga. Tala esika akomi. Yo ozo kangama kaka na pusiri ya Congo, ozo kangama na Congo, ozo kangama na Congo. Me tala esika mwasi ya niveau na yo, mutabanda kipe makambuloko la yo. Ase debarke, afungola misu kala. Yo zaka na babases, empui. Oza malereze mama soki chanani nana Buduga oza malereze malgré ko mema basaka me nana ya nana ketchup malgré ko za la 24 sima ya fali baza ko bengana yo na banda ko za kufuta okufuta ka loyauté oto mwana ko zo matavio ke Paris nzoka nena loyauté ofuta kate ozo sala kaka pona ko influence yo pio komi muta be influence olandi pe lokolo ya fali fali azo sala influence flex azala kananda kute azala ka locataire yo pe oza ko sala influence ke nena vio ozala ka locataire oza ko louer ka bandako me muninga na yo Noela Madinga azako pompe français na 5 journalistes misus bafandi bazako pompe français azako lobela Congo sako yo kasoni azolo bela ba musicien nyoso avec toute partialité yango azay youtubeur zete azay journaliste de formation Noela Madinga journaliste de formation azay bilokota lokotake je parie na okiko kosa pena analyse za yangai point de vue nanga je pense que nana Buduga tika la construire to soki asili sa classe mais ala ke ba oye ba coopération azoke ne peut ba pete ba bete moi biloko pour ba pese ba point parce que mutu ya mayele penda oye atangela akina pena classe a cause la lokola mama oyo te a okomona pe azita na ye ya okende ko finga mutu lokola nikimenga oh ex ya fali sika yo ex na yo azanani ex ya fali wana soki ozo benga mutu ex eza pe ya mukolo moko te eza une seule nuit ba vivra place moko ba sala mariage
ex wana aza aza moi soit mema fali na mairie fali aloba pour le meilleur et pour le pire devant moi na moi si wana première fois fali aloba pour le meilleur et pour le pire dans les bons ceux qui dans les malheurs devant moi si on osobe na ex a fali nikimenga fali asala aloba makambo wana alors et peu de respect na mtu lokola nikimenga si kayo ex na yo aza nani nana kicha nana buduga ex na yo aza nani a part na ti lokole tu ba garçon garçon nyo ba musicien ba sérieux za ko banda carrière combien de mibale olala po ozo ta visibilité il faut pas aller belé mais si ka ex na yo nyo ba ex nyo so zoa ba pesa yo nini noela madinga zo lobela makambu ya vina ye abingai musicien nyo ba za azo lobela ngo personnalité et pe zo lobaki ngana bota za na mwana me papa akondire papa atika bango pe sonan meyo nyoso sala mibali nyoso zobenga ba ex banati lokole ba papi mboma mutu nyoso abeta yo bango nyoso baza ba ex batika pe ata ile mbomo kote ba ex na yo batika ata ile mbomo kote le zona lelo ozi mobali azalaka ne pe na ndako te sima na ye SR yaza na ba Europe wana panda beaucoup d'années makamyo so salaka elembo pe ya malonga izati sika yo oza wana pona ko kritikaka ba ex ya bato yo ba ex na yo batikela onini nikimenga ex na ye soko za kubenga ye ex ex na pesa ye de bana ex na ye a pesa ye bana et puis bana wana ba ye bani na communauté bana wana baza bana mayele bana wana ba ye bani na communauté mobimba sika ya yo baza wapi ex ya niki ayebani monde mobimba. Yayo ex ayebani wapi. Soki to imoni pe ba ex na yo. Na yo, na ba ex na yo, na mobali no. Bino nyoso boza sima ya fali. Quel malheur. Quel désastre. Yo mwasi mobimba sima ya fali. Ba ex na yo sima ya fali. Mobali na yo pe alelo sima ya fali. Vina bino mobimba. Toko vina yo, donc vina yo. Via ba ex. Na yo, namba vi ya mobali nwa kilelo. Na ya lobi tamus bango tu, baza sima ya fali. Tala sika diferas, ex ya nikimenga, boza kolia sima ya ex ya nikimenga. Oza kubenga ex, aza kolei sabino. Soki lelo azongeli niki, boko benga niki mama. Soki lelo fali abi na lamuki na zongeli niki, boko benga niki mama. Paske boza kolia sima ya fali. Eko zala impossible, botika fali pona niki. Paske boza laki wana, boza wana pona kolia. Fobo sale leba publicite, ya lukuta, po bolia. Sika leloyo, umwanda, nazako sale emisyon, nana buduga, nazako sale lo emisyon. Nazako sale lo emisyon. Foko yeba, foto loba ka verite, nazako sale lo emisyon. Oye koya eya. Naba kisi na bino wana, na lobi na ngaye mi, na sale emisyon, na fingi na ngaye ote, na zoye biso verite. Eske, okenda klasi, pona kozala sima ya fali, na ketchup. Koma explike, tala vina yo na buduga, nage vina yo eza ambriye, eza ondire ba niwa jimbule ngye beta. Tala sika, yo, ba pase na yo, ba ex na yo, na yo moko, bino tu. Boza ko vivre sima ya fali. Ozo mona te keza si eza quelque chose eza ko quelque chose a louche za wana. Quelque chose qui ne cloche pas. O Gilma salobaka. Ngana lobaka na zoloba meska avec banalisme moko précise. Naza ko pesa nana boduga mayele al element afungola miso parce que depuis banda ki vin. Azaka ya kuvimba amelaka ba soki ba C4 poids ala kana nzoto wana. Mexica a évolué à capeté. Ce botali santé nae, santé 2010, 2015, azaka ndenge moko. Évolution za la gaté. Tala muninga na yo nani Noela Madinga. Tala évolution nae azako bête azako baluka. Yoka français nae sika. Boyoka sala nanu émission mobima na français kaka soki nana nana buduga sala pena na français to compares ka français nayo na français na ya Noela Madinga. Yoka français elati penda veste. Français elati etie pena parfait. Parfait donc ni nana parfait. Oyoki français parfait français na ye ezana sens.
français na ye ezo kende milinga milinga te français na ye ezo kende a ekena b ekena c na z ezo sentir que mutu afandi si makambu pe aza koloba makambu eza na mutu na makolo yosika nana buduga depo bandaka ko bandana na makambu koloba lukuta lukuta vina yosika tellement que oza incapable ko sala vina YouTube nani na face na journalisme oye place ba chronique chronique musicale yango oza ko sala yango impartiellement olia ko lobela ba musiciens yo sendenge sengeli ozaka kaona pona fali ngana koza la ngapo na mutu n'importe qui mutu moko so na ligne parce que naza youtuber naza net fanatique moko boy naza koya et puis avec chance ya mo maele muke naza nango naza ko mema pe ba analyse mais sika yo oyebi ko sala pe analyse te ozaka ko loba bilobela juste pona ko osala ba tumisu mabe pourquoi na personne la question pourquoi c'est que otika la jamais ko mema mutu ya héritier na plateau na yo bosolola soki ozala ka oza parisi oza pena katikati pourquoi otika la jamais ko zo ube mutu ya feri bofanda bosolola bosala émission ba jamais ko lobaki ba kuba ba boya ka te ezande yo oyebi ke soki osali yango fala ko longola yo na mobali na yo na ba ex na nyoso ba ko longola bango misala wana de vérité nana buduga sika eloko nazoka makutu mutu oyo mutu lokola nana kechap aza musicien été aza perfle a 16 été aza mwasi moko boy aye aya bambrie makaka mwasi ya mobimba mukolo alingi komisa laite mwana muke yoza ko soutenir mama oyo aza net mwana muke onde mutu ne sala kapena bien té noza ko soutenir lo memele ba saka me poko pona kolia ndeska classe au classe ya Congo na yebite soki vraiment classe ya Congo zalaka il faut ba annuler ba classe wana soki ba annuler diplôme na yo parce que oza mayele te na ila soki na ila buduga na na buduga oza mayele te yango soki ba bazako ko bengo kipumbulu na komi ko ndima makambo wana parce que tu ne reflètes pas vraiment le journalisme, tu ne reflètes pas vraiment déontologie na bino obotangela. Oza ko reflecter en côté. Ngana lekyo na déontologie, ngana lekyo na déontologie ya ki youtubeur ya ki analyste, yo sika otangela yango, mais oza ko vivre yango indignement. Oza ko vivre yango gauchement, oza ko vivre yango différent na logique ya makambo yango. Moi si moko boy vraiment anyway eza vina yo na ko pekisa yo te eza choix na yo mais osali choix il faut que le banane osa journaliste te okomi youtubeur mais ska yo osa komi benga tout oh journaliste de formation et puis osa pache place moko tala zwa exemple ya Noela Madinga eloko alobaki kuna za ba chaque fois bimakana ba emission ko sala likambo alobaka likambo ko boterwa capital. Mais tellement que yo bino batlokola babino wana bosimba bakisi ya kolobaka mabe toujours envers bato yango sika okoma bolole okoma sans éthique ozokoma mwasi moko boyondire mulaso na mobali na soit disant mobali aza kotika yo ose melange na ba ex aza na epete ose melange na ba ex yango na ti lokole tamso moko de temps à temps bozonga naka soki mutu na yo azate bosala ka makamu na bino matuka Noela Madinga esika oza ti a très bien parlé to franc parler ma epate olobeli fere olobeli e olobeli nani fali sans eloko moko ya kangi doko olobi vraiment eloko zaki na motema na yo ce qui m'a fait sex eloko se pesi na mingi yango wana praswe de toi sikoza na Côte d'Ivoire so na Abidjan on est là vraiment on est là pona koyoka bino pona kolanda kabino sala pe YouTube na yo oye kosuki sa batu lokola banana buduga e osala bien makasi on est là à la prochaine bye na mutu na bino Gilmas.